Mbote bandeko na pokwa lelo, esengo mingi kozala elongo na bino. Na banza weekend elekaki malamu, sikoyo tobandi poso ya sika. Esengo na ngai ezali ete tokokabola oyo Nzambe atie na motema na ngai lelo. Ezali Jacques 3 verset 13, eza kotuna eske eza na bato ya mayele, bato ya bwanya parmi biso. Alors soki tozali bato ya bwanya, tolakisa yango na bizaleli, na baaction na biso, surtout na douceur. Alors nayebi ete semaine ebandi, ntango mosusu okei na mosala, ntango mosusu na nzela, bato batiki na congé bazongi, mwa fatigue wana, mwa bolembu, moto apesi yo kanda. Alors na pokwa lelo, ndeko, ntango olala, kanisa journée elekaki ndenge nini. Soki ebika esika moko osalaki malamu te, bien aimé, lobi zongela moninga na bolingo, na sagesse, bongisa esika omonaki kembebe ezalaki. Nzambe apambola biso, tomonani susu lobi na pokwa.